Shalom, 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 peuple de Dieu, shalom, mbote, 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 mbote na kombo na Yesu Masia, mbote na bino, papa, maman, frères et sœurs. Bandeko na Yesu Masia bozali bongo na kati na chaîne na bino ya télévision Oyo Lingaka. Chaque dimanche, bolandaka nde chaîne na bino Aziza Pembele TV. Aziza Pembele TV. Iko senga maka na yo ndeko oyo nano s'abonner na kati na chaîne te, o s'abonner na kati na chaîne ka wana pa ba komi s'abonner o koma membre. Na ko bandela toujours ko lobate ko s'abonner ko koma membre et lingi ko lobate bando futela mbongo to bando sengo mbongo to bando kato mbongo non ezali gratuit, ezali ofele. Mais bato ba pesa ka biso poto to sala télévision na biso nde YouTube asenga biso ba membre bazali belé yango to senga na bino botombola liloba na nzambe ekende liboso pe ko partager ba message ko partager pe ko aimer ko tcha ba commentaire, c'est très important pona liloba na nzambe ekende liboso. Ezali ngai bongo prophète Pembele Aziza oyo nkolo Yesu Masia tinda nga liboso na bino pona ko sakola malako na ye pe maloba na ye mosanto. Na bomesono boyibi ndenge to bandaka to bandaka toujours kozongisa matondi pa ina nkolo na nzambe Yesu Masia alata yonanga pote mateya oyo ekota biso na kati na makila pe na kati na mikuwa na biso to monisa na kati na misala ngai na yo to bondeli bongo Yesu Masia to bondeli Yahweh na bibele Yesu Masia mokonzi na bakonzi okufaki pona biso biso to sekwile lelo tozomonisa mapote makila na Yesu panaki kasi bampate oyo bazotala ngai bazolanda ngai na ngai moko tozali basungu bat na masumu kasi nkolo soki kotala bokeseni soki kotala masumu kotala etambola moto nani akobika liboso na yo nasengi bolimbisi maloba ezalaka masumu pe matoyi pe misu eyokaka masumu kasi nkolo napesi direct na maboko na yo tika te mayele no molimo santo epusa kolata ngai mobimba pe mayele no molimo santo ekompleti na kati na bana na yo mateya mokolo lelo ezala grave na mitema na bompe ba monde na kati na misala na pamboli nyos na tikeli yo nyos na kombo na yo tata ya mwana molimo santo na lobe bongo amen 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 amen. Bikela mona Yesu Masia mateya na biso na mokolo lelo ezali na mokanda ya Nouveau Testament oyo babengi na lingala kondima ya sika. Matthieu chapitre 13 verset 15 à 16 oyo babengi Matayi na bandeli mateya na biso mokolo lelo ya kati na mokanda ya Matthieu chapitre 13 verset 15 à 16. Natangi bongo makomi na kombo na Yesu Masia. Natangi. Car le cœur de ce peuple est devenu insensible. Ils ont endurci leurs oreilles. Ils ont fermé leurs yeux, de peur qu'ils ne voient de leurs yeux et qu'ils n'entendent de leurs oreilles, qu'ils ne comprennent de leur cœur, qu'ils ne se convertissent et que je les guérisse. Mais heureux sont vos yeux parce qu'ils voient et vos oreilles parce qu'ils entendent. Parole du Seigneur. En ce jour. Balinga miaba na nzambe natangi mateya na mokanda na lingala. Natangi bongo makomi na mokanda na lingala pote boyoka yango. Na kombo na Yesu Masia. Pambate. Bato oyo bazangi makanisi. Bazali kozipa matoyi na bango. Bazali kokanga miso na bango. Po bamona te. Bayoka te. Pe bayeba penza te. Soki te. Balingaki kubongo la mitema pona bikisa bango. Esengo mingi na bino po miso na bino ezali komona pe matoyi na bino ezali koyoka. Maloba na nkolo Yesu Masia liboso na bino. Amen. Balinga mi abana na nzambe bikela mu na Yesu Masia temi ya mateya na biso ezali pardon bolimbisi. Pardon bolimbisi. Bikela mu na Yesu Masia bana na nzambe sengeli kofungola matoyi na yo kolanda koyoka. Parce que ce que je temps, il y a vendre na kat na bilili kolanda. Ezali po o comprendre ozo iloko moko. Atami bale, atami sato. E vanda kat na yo. Pe o lakisa na kat na misala. Ezali pambate. Ezali futi munene. Likambo yo sadaka. Pe nzambe na nguya. Yesu Masia apambola yo na bolingo yo. Chaque dimanche. Pe
olandaka mateya na ye. Mais mosala na yo ezali nini? Mateya oyo faut ko partager. Bozo sala mosala wana te bandeko na ngai. Bozo sala mosala wana te ya kokabola bandeko mateya bato ebele. Mateya oyo kodika dimanche. Oyo ezalaki boyibi yango. Panique totale COVID-19. Bato mingi baza paniqué. Mais bino bozu mateya wana bobombi yango. Bo partagele bato te. Mais bato mususu bazana ba passe maika bokabola mateya bo pesa bandeko. Musala no yango wana. Ozali motei, ozali pe mosakoli na Yesu Masia panza sango malamu na Yesu Masia. Bo sala mosala te, bo pambola ko, bo pambola baninga te, bo sunga ko bumba mateya pona yo moko te. Bo partager pe ko aimer ba commentaire. Ne nzambe nango ya akopambola bino. Amen. Balinga mi bana na nzambe bikela na Yesu Masia. Pardon, pardon, pardon. Boyoki mateya mokola lelo. Ezolo banini te. Bato yo bango bakomi insensible. Même matoi na bango zo yoka nango te. Même misu na bango zo mona nango te. Atana lobby. Balingi ko bongwa na te. Balingi ko changer te pote na bikisa ba ona guérir bango pour que je les guérisse. Boyebi na bomesano bana na nzambe. Tozolo belaka toujours sujet oyo eningisi mokili COVID-19. Kat na COVID-19 to komi na nini na ba variant. Variant ni na lingol banani pona ngana zo bengo a varier na ye. Muta tomboki na biso ndelo bala lingala a varier. Donc COVID a sa varier na ye. A varier na ye a komi na mitu ebele. Ye moko COVID a za lekwa couronne. Couronne ngona na mitu. Siko a boti ba ne bele ba komi ko benga bango ba variant anglaise, ba variant sud-africaine, ba variant brésilienne na komo yo kana ba variant méditerranéen. Donc mususu na ne yete za ko ya ba variant. Donc abandi ko kabola mitu ya ndenge na ndenge akomi ko bota siko bana. Ye moko COVID siko komo bota bana, microbe komi ko koma ebele na kati na mokili. Bana na nzambe bikele na Yesu Masia boyebi yango. Mokili zo souffrir. Bato bazo souffrir. Bato bazo lela. Boyebi yango. Ba vaccin ebimi. Bato peto za sirete. Bazo lo bakolo ba vaccin ko trembler bato, ko bangisa bato. Ba vaccin ba misusu lobi ezo guérir, ba misusu ba test. Makambu ya ndenge na ndenge mokili. Eza ko ningana. Nani. Na kati na mabota na biso to bani ko perdre bato. Bandeko to bani ko bungisa bato bazo ko kufa. Ba membre ba famille bazo ko kufa. Ba misusu ba kufeli ba papa, ba misusu ba kufeli ba mama, ba misusu ba kufeli bana, ba misusu ba kufeli yaya, ba misusu ba kufeli mama leki. Donc ba misusu ba kufeli moyete. Mabota nyonso ekomi na problème. Pesoko to tali malamu maladi yango eza mokili mobimba na ba ilo ya mosika o bato bazala na ngo belete mais malade komedi bango. Mupepe ya nzambe ndinga lobite mupepe za lokola messager yemda pesa ka message. Donc mupepe memi makamu nyoso tina 4 coins du monde. L'église nyoso ya mokili ezali ba bouddhiste, ba catholique, ba musulmane, ba protestant, ba église de réveil. Tout, nani akoloba ke nzambe na bango mutu aleki makasi. Non. La preuve ane ke nzamba zakaka moko. Mutu ako telema loba ke nzambe na biso aleki makasi azate. Ba kombo to tchaka na ba église wana ya biso ba to tchaka na ba église, mais Dieu est le seul unique. Biso nyos ozalaka musulman, ozalaka bouddhiste, ozalaka orthodoxe, ozalaka catholique, ozalaka mutu suku église de réveil, ozalaka église évangélique. Biso nyonso toza ko souffrir na kati na maladie oyo na kati na mokili. Alléluia. Bien-aimé en Jésus-Christ, boyokaki malamu. Semaine udi koleka, dimanche udi koleka, tozaki na mateya ya panique totale COVID-19. Nzambe na nguya, siko lelo dimanche oyo. Le 7 février, otoza lelo, Nkolo apesa ki bino jeune semaine passée. Une semaine on yoso leki, ezage poto se préparer. To se préparer. Siko yonde lundi ya le 8 oyo, lundi oyo. Le 8 oyo, toza na jeune ya 5. Et bandi lundi ya le 8, mardi le 9,
mercredi le 10, jeudi le 11, vendredi le 12. Jeûne et silence. Jeûne na heure nini na 6 heures du matin. Tina 18 heures. Donc, ce qu'on se protège un peu, au lait na yo na 5h30, préparer na yo sur déjeuner na yo, lait na yo mais 6h, tu ko lia souté, tu ko melate. Na 18h, jeûne efungwami, okoko lia ndenge yo lingi. Kaka muto ya melaka bakisi to za maladi to mwasa za na zemi nde okoki ko sala jeûne te. Pe soko za marié senga mama senga na mobile na yo ke na ina kota jeûne ko sala jeûne na kiteti te. Soki papa boy tika binoka na ko sala ngai na ko sala nzamba ko yamba jeûne wana te. Solo na papa tra mokili. So pe baba msusu ba yibi na mama kama nzambo te. Mais kako démontrer yo bisi pesangata 5 jours. Akoyoka yo bana na nzambe yo moko bana na yo na kati na ndako yebisa bango basala jeûne oyo. C'est très très important. Boyoki thème na biso ezali pardon. Na kati na jeûne oyo tozosenga pardon, tozosenga ngolu na nzambe ayoka biso, ayoka boki na mateya amoni biso bengra azoloba tozoyoka te, tomona maladi ndenge bato bazokufa, matoi na biso mpe ezoyoka na kati na baradio, makanisi na biso mpe ezomona, me tozosala neti nzambe aza te, neti aza te. Alobi me soki bosali te bozosala ndenge mpo na gerire bino ou na gerire bino te. Sikoyo na kogerire bato aboye ndenge ni bateti balinga be bana na nzambe. Mateya eyaka mpo na bato babika, me jeûne de prière oyo ye kozangisa jeûne de prière oyo te. Biso nyonso ngai na yo elongo tozokota mabondeli oyo tosenga ngolu, tosenga pardon. Yawa ayokela biso mawa okotuna me toza combien, même état toza 10, même état toza 5. Mais prière ya bayenge bende koma kapai na nzambe yawa koyamba libondeli na biso tosenga yawe bolimbisi pona bandeko mosusu pona mokili na bato bazo comprendre te o bazo yeba te yawa yokela biso ngolo parce que ba variant oyo ndenge zokendela to yebite partout tozo tambola biso yo wana to komi lelo bakangela na bandako, lelo bakangela biso ba air akobima ekomi ya kotanga to komi lokola bana mike. Mais nyonso wana mokili zoyeba te, nyonso wana bato bazo sosola te, nyonso bato ba comprendre. Mais kaka homme mutazo ko tsaka orgueil, on irait amoni do amoni te, ayoki to ayoki te, mate ko yebisa biso polele. Habi tala bango bazo ba insensible, bazo batoyo bazo donc bateti oyo ngai nzambe nazo sala makambo na aloba na makambo ole babi kitisa basenga ta pardon ankolo yo kela biso mawana makambo oyo na limbisa non mais na 16 alobi nini na mateya na biso oyo Matthieu 13 15 16 na 16 alobi nini mais bido boza na misu na matoi ya koyoka bozo mona bozo vivre bayenge bene bana nzambe mingi bazali te oyo bazo comprendre makambo bino zo comprendre mokili zana kwiti bato musu bazo ozutra même est-ce que bato bazo comprendre ba comprendre yo soko zo comprendre ozana likabo na nzambe pa ina yo prière to sokota oyo bana nzambe kozanga sate mabondi to kota to kosenga ngolu na nzambe pe na kati na prière oyo ezali nini ezali anti-vaccin bana na nzambe na bandeli anti-vaccin elikolo bake marqué bato tsoba vaccin na bango mais oyo ya wazo kotsa biso vaccin ya Saint-Esprit ya mosusu na kati na nzoto bikera mona bana na nzambe bola na malamu bino bandeko na Yesu basa na kati na Mateya oyo Matthieu so tali na 17 na verset 17 alobi ezana ba prophète na oyo bazo luka ba mona makambo bino bazo mona ba wazo mona te ezana ba bato bazo linga ba yoka makambo bino bazo yoka te. Mais bino ya wazo sakola bino azo monsa bino aote ya bino akolobela bino mais boni ki mutu makasi bozo comprendre te bozo na richesse na mpo makambo yo otozoleka bozo banga pourquoi bino bozo tambe pourquoi parce que ya osa tatolela bino ayebisa ki bino à travers nga nazo souhaiter na moko
bolanda mate ya oyo elewuti koleka ovandita mokolo mosusu ozolanda parce que bokolobaka toyoki te yawa alobaka nyonso ava asala likambo alobaka nazosenga na bino alobi botala soki obeti na kati na chaîne na bino ya YouTube Aziza Pembele TV obeti message prophétique très urgent le 1er novembre 2020 moni mona nzambe yebisi bino bien malheur eza koya tokoleka na zone mo bazobenga zone de turbulence ebandi le 1er novembre oyo ti le 30 le 30 mars il y a 2021 toujours les canadiens bazo benga turbulence tout ça na ba maladie tout ça na ba inondation yango bazo mona tout ça na ba guerre tout ça na ba trouble tout ça na ba beluke belezo ya biso et puis il y a entre janvier na février beaucoup mona maladie ya covid maladie mosusu oye ko bakisama kati nango pote eboma bato koleka nzamba kokisi yango je salamela bino sikoyo ya walingi bino te na bino bato boza na misu bozo mona bozo comprendre mais so bozo comprendre te alobaki te bato yo o bazo comprendre te oyo bayebi makambo te mais makambo ya nzambe pe bato nyonso bakoyeba ngo te parce que za richesse mais bino bozu ngolu bozu okazo ya waye koyebisa bino lokola ye mutayebisa bino ke ba maladi mosusu ya ko bakisama bozo banga tiko pourquoi parce que nzambe nango ya asa préfet bino ayebisa bino sikoyo likambo ezali awa ezali ya kosenga kaka pardon pa ina nzambe kosenga ngolu elo busute ebe kolo makambo lobaki okokisi yango toza bana yoke na biso mo wakita papa kita ndetina et puis ayebisi kat na mino ki na pesi bino ba prière bobonde la 12 pisome oyo bokabola ngo mokili mobimba quelque soit mutu wana nyusto azana église na ye oyo alingi to église na ye na ndenge nini me bopesa ye 12 pisome ezali anti corona oyo ekozo ya ba variants oyo yango bozala 12 pisome ba pesa bino est-ce que bobonde la ngo boyibi yango bamso bazo mona lokwa liseki soki banda le 1er novembre Seigneur apesa ba prière wana oyo ya ba 12 pisome wana soko banda iko bondela ngo ti lelo bondela ngo bana na nzambe vaccin bazo tcha bato so batcha na kati na nzoto eko sale loko te yoka bien soko bondela kama bondeli wana ata ba betio vaccin na kati na nzoto ata parce que yo na mabondeli ozaka déjà vacciné vaccin so kote na kati na nzoto na yo vaccin kuma ko sala makambo be fe na kati na nzoto na yo na mabondeli wana 12 personnes wana haleluya ezali pisome nini babususu bayebi tozolu bango pe nazo ko répéter yango psaume 22 psaume 25 psaume 30 psaume 41 psaume 59 psaume 74 ou bien 74 psaume 88 psaume 91 ou bien 91 psaume 103 psaume 136 psaume 140 psaume 146. Alléluia. Bien-aimé, n'a expliqué siko. Pourquoi psaume 22? Psaume 22, il y a des bossos, il y a des golbanini. Nzambe nanga, pour na ninyo tiki ngai. Neto yali awa. Bato nyo so de là. Seigneur, pourquoi tiki biso? Seigneur, mais toujours comprendre. Nzambe yoko biso kabawa. Yoko biso ngolo. Yangwana. Okolela déjà. Oleli na psaume 22. Oleli yango pisome oyo Seigneur Jésus-Christ alelaki na ikuruzu Eli labasa batabatani. Ezali pisome messianique ya Messie pisome 22. Après tu es dans pisome nini 25. Pisome 25 j'élève à toi mon âme Seigneur na pesi à toi en toi je me confie. Kono na tomboli pe na pesi molimo na ngai pai na yo. Et pai na yo nde na ye ko se confier. Et ça dit pisome misiko ya kosenga bolimisi yawa a purifier yo yawa a petola yo. Troisième pisome ça dit pisome 30. Oyo so bate Yahweh Éternel, je t'exalte car tu m'as relevé. Tu n'as pas voulu que mes ennemis se réjouissent à mon sujet. Yahweh na tomboli pe yo tomboli ngai. Olingi tete ba yidi ba kamata molimo nanga. Pe tongo midi pourquoi yo za mobatri nanga. Yangwana tsko maloba izo do banakata mabondi wana. Et kolanda pisome 41. Pisome 41 zo bate balingi ba mona nga na mbeto hôpital. Ba ya kotala kangai so ba ya kotala tamba ko bima azu corona. Kalata okufa ndena mona di akobika te. Akobika te tanga ba
tango ozobonde makomi yango ozomona te makambo eza kuna elobi te nkolo tango bato bazoya kotalanga so babimi libanda balobi akobika te yango wana siko makambo oyo ozobondela parce que bazolinga ke yo okota na kati na hôpital baya kokuta yo na bapareil bo baloba ke akobika te ale oyo elandi psaume 59 psaume 59 ozoloba ke nkolo na ngai nde ezali bazingeli ngai lokola bambwa donc partout akobima ya te place akokima eza te donc nde bazali bamonde ya ténèbre na batandi bango bazoluka kaka basala mabe obeleli wana oyo elandi sikoyo eza psaume nini psaume 74 alléluia tala na kata psaume 74 banda na 3 tina 9 ezoloba teke ezoloba psaume wana ezoloba nini bakamati basigne na bango baye kotia na baeglise na biso eplace biso tozoyeba biso basigne na biso ti na verset 9 8 9 eloba tozoyeba te ngonga na biso soki ezali ndenge nini basigne na biso basigne de temps tozoyeba te basigne tozomona basigne na mabe bayeli biso basigne de la bête tozoyeba te mpe mosakoli moko azali te moto akoteya biso akolobela biso aza te nde tozali awa nani yango azosakola nani yango azoteya mokili tozoyeba te nani vrai serviteur de dieu donc ozolela pai na nkolo donc tozoyeba basigne na biso te babebisi baeglise na biso lie na yo saint eza ya kobeba tozoyeba te mpa tokokimela wapi tokokende wapi yango tobelaka yango nde mabondeli ozobondela ke nkolo yo soko yo tiki biso soko tokende wapi baeglise yango tokende wapi baeglise baproblème tobaluka boye baproblème donc ozosenga pai na nkolo oyo elandi ezali psaume 88 psaume 88 ezoba te nkolo ndenge naza mpe na libulu yango batimbuli deja banye bakundanga donc soki yo ye te nga bakundi nga vite fait d'être alia ntina mabondeli yango nde yango wana ozobisa nzambeke libulu ezali awa donc si batimbuli libulu nde bazali kaka donc ezali bakobosana nga kaka libala bakundanga kaka mosi donc naza penda kokufa yaka mbangu ntina nde babondeli yango wana toye na psaume 91 91 ezoloba nini te nzambe na ngoya yo obikisaka maladi nyonso ezala makama ndenge na ndenge na kose confie pai na yo na kobanga eloko te oh la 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 na kobanga eloko te ata na beti libanga na ata mopepa mabe koya ata bapeste ata mane makambo yo za mobateli na ngai na kobanga eloko te okotika teke litambe na ngai tuta na libaku ba ange bakobatela bakosimba bakotombola ngai ozosenga babenga ngo ozosenga ngo protection ya wa protéger tina mabondeli yango wana toye na psaume 103 psaume 103 soko tali yango entre verset 3 à 4 ezoba te yo nzambe nango yo tretaka maladi nyonso maladi moko te eyibi kotelema liboso na yo meme corona meme sida meme mbasu meme nini oko cancer maladi moko te etelema pa na yesu masiya soki lazaro ya kufaki asaki 4 jours apoli alumbi solo yawa ye koselusa ye bongo maladi nini koko kotelema pa jésus christ tina mabondeli bozoyoka yango wana toye na psaume 136 psaume 136 ezosenga kaka ngolu pai na yawe yo nde osalaki lola bobotuna koumela sekota car sa miséricorde dira toujours toyokaki bitumba oyo osalaki na kati na Égypte car sa miséricorde dira toujours yo nde okelaki lola likolo mpe mwinda mpe car sa miséricorde dira toujours soki soleil ezali car sa miséricorde dira toujours yo nde opesaka bilei na mokili car sa miséricorde dira toujours bana nzambe bokaki mateya eudi koleka dernièrement Josaphat bakendaki babele pale na nzambe to baye kotake bango babondelaki nini car sa miséricorde dira toujours yawe boboto na yo eumela seko na seko kaka maloba wana biso tozosenga kaka miséricorde na yawe eumela toujours donc ezali lokola tozosenga kaka yawe ngolu na ye kaka ye moko kaka asala yo ya kosala tina mabondeli yango wana toye na psaume 140 psaume 140 lobi nkolo nde dali awa bancercle nga bazali wana ozomona bango baye kaka mpo baboma nga koboma basila na ngai donc kotikela bango nzela koto te atoye siko na esuka psaume 146 psaume 146 ezoloba nini psaume 146 ezoloba na jamais nakoki kotika ndako na yo refuge na nga mpe ekimeli nanga eza kuna naza mwana mobola nazali veuve nazali orphelin nazangi papa yo nzambe ba orphelin yo nzambe ba veuve yo nzambe bana bitike yo nzambe bano baluka nini ya kambango ya kosunga biso
toza tokima wapi parce que mukili batie bambongo na bango mukili bazana bakamna bango bazo ganga bazo lakisaka bango bazali likolo biso sikoyo tobimi lokola bana betike ya nani ya Jésus Christ. Jésus Christ akotika biso jamais tina nde ya mabondeli wana yangwana obo zomona ka zomona problème de tango zomona kota na kacho yeba yango na répéter mabondeli wana ezali ndenge nini oju yango soko sala na église amoko na ngate ata l'église mususu oju mabondeli oyo tango oju yango obeleli kombo na Nzambe Jésus Christ malobi Jésus Christ na kombo ya Jésus Christ obeleli osengi ngulu osengi oyo kosenga oyebisi nkolo ke nkolo na ndimi ke na mabondeli ko sala kati na bomo inanga ozu ba mabondeli wana tango ba bondela ozu tango bandi mabondeli ozu psaume 22 ya liboso okubanda ngo bandeli bandeli tisuka soko esili po wantame oza psaume mususu elandi okoluba maloba oyo amen alléluia Hosanna. Elingi koloba nini na confirmer yango na ndimi yango maloba ebimi awa po okumba mana yo mokonzi après au jusqu'au psaume elandi ezali psaume 25 tango si psaume 25 po oza susu wana o confirmer amen alléluia Hosanna ainsi de suite tina suka tango na suka esili ozongisi matondi na yo soko oyembela Nzambe banzembo oyembeli Nzambe banzembo soko oyembela Jésus Christ oyembeli Jésus Christ soki poza mabondeli no mosusu obondeli na yo. Mais oh, il y a quoi qu'on 12 psaumes, chiffre 12. Séparation, il y a mon goût, nana motomalam. Alléluia. Les hommes qui banana ensemble. Je vous conseille. Alors, avec la biso, midi, minuit. Et qu'on s'en gâte. Si on peut la pourquoi, on lui peut 18h. 12 psaumes, pamba, bah, on a un kilo, alors que je travaille 3h, 4h du temps dans les réseaux sociaux pour la collecter. Babiloko sanga tina makambo sanga tina bato bazo swana bato bazo lakisa bilamba yo vandeli po o vandeli me po o bondele wa Nzambe soko bandika o pa pongi bandi kolokate oyo o kolokate yo ba pongi do yaka so si bible okomika ko nimba mais non bengala mulimo wala wala za mulimo na Nzambe te mais na makamba pamba mise funga mi pa ne butameli café abali kota oyo kite intervalle ba au côté na makamba politique esungula ni parce que to yali awa pas ces yo zota wana soki pe olingi bosalango ensemble en famille mama vandi moko azotanga papa azobunde ba misusu azozongisa amen alléluia Hosanna amen alléluia Hosanna yo zotanga mabondeli wana la famille ensemble yo bondeli yango bozozongisa ndengwana soki yo lembi opesi to mama position nini tokobondela yango toza na position ya bolimbisi position à genoux au fukami au zubile na yo okangi mama okangi mwa ketambala na yo pona omikitsa frère olati na pyjama te bilamba salité yo lingo sona mokonzi na bilamba na salité non ozo doucher na yo bongame bongisi messa sur wapi table au fukami soko yo kaka makolo pasi to makolo no ezapasi osali ya kovanda Nzamba koyoka yo soko sala ya kovanda to osali ya kotelema obondili ya kotelema tina mabondili oyo senera pesi to yango. Bien-aimé en Jésus-Christ na bandeli. Moto oyo azobondela mabondeli oyo. Bozo banga na bino bozo ko ba vaccin ba ya nango. Oyo eza vaccin mususu na kat na bo moipe na nzoto na bino. Soki mabondeli oyo zali ba na Nzambe eloko teko. Ya wa yebisi na bi pobo batelama. Dala Nzamba lingi mokili. Mais mokili lingi nkolote. Alors pobo batela pobo zo madame bozo makambo oyo bozo mabondili oyo bobondela mabondili oyo bokoza la sauver na makambo zo ya bolingi siko senera bandini po bima ikat nanga yango zo toksa te olingi siko bima pa nani pa ya prophète siko prophète de fait sous prophète nani tala to mona ki ba misusu wata ko corona bima misusu balata ba saki ba kotana kata ba mai bazo nager ba bio akeko ba misusu ba ke bango ba ke bondelo po corona ebungi ezakaka. Tout le monde qui va me faire bien, qui bonne rapport, nous avons corona au sagarako. Yo mona ke nzaba camarade na yoko, yo mona ma yama makambo etamli mokili mobimba. Kola pesibino ba arme. Siko lelo ya yeli na kare arme ni na lubi na kat na mabondi boza na ba variant oye bosa la prière il y a 5 jours. 5 jours bosenga pardon pe bosenga ngolu anti-vaccin ma bonde wana ezala su ya kopela na kat na banzoto na bomo ina bino okomona ata micro bango ye ata kuto bakangi yo mikolo positif ko banga na eloko te yo konne ko pombe ma bonde na yo
mabo moto ya prière wana tanzo compte na kati nanzo chauffer na makile zo tambola na kati na michopo makile zo benga na ba microbe yesu masa zo talabana na nzambe bo sangana ko bondela okomona yawa kotalisa yo pe soko zo na doute fukama yebisa ke kolo na naiba mabondi yo pesi est-ce que ça yo te akola ke sayo akomona sayo tika ko douter ko bana na nzambe pe bo kabula bandeko bo sauver batou bo sauver ba kaka 12 piso malbi bo kabula quel que soit la église. Oh, le baptême, mais baptême, c'est quoi? C'est la prière. Pourquoi nous avons à checker on a quatre dans la Bible? Bon, on a quatre dans l'Ancien Testament. Jésus-Christ a dans le Nouveau Testament. Bah, l'ongle baptême dans le Nouveau Testament, dans l'Ancien Testament, bah, l'andi c'est dans le Nouveau Testament. Pourquoi? Et ça m'a bon dit, oh, Zambé n'a pas inspiré qui? Bah, ça y est. Bah, na Israël, t'as pas mis la main, je suis pas bon de l'année. Bah, personne t'es. Bon, bah, sango, bino, bah, pour bah, sango, bah, ouais, ça bino, quel n'a pas couvert, bah, serre, on va faire la bonne de l'année, bah, personne t'es. Ma bonne de monsieur, c'est oui, ma bonne de monsieur, est-ce que ma bonne de bonne de la monsieur soit au bon de la combien de fois? Banda ko senga kana mon noko bando banda ko bando zongo maluba on attaque 10 fois bando balé oza elonga bando banda ki sala dans 10 minutes so aussi ça o ko maluba boni sala ka 10 minutes o bandi ko senga o bando tourno ronka o yolu bagi ko zongo o sengo yo ko sengo lubi après o etikali o la lisa on a kata ma prière voilà na koti mobimba oyo pour la prière oyo sala be fait na kata na nzoto na bino bien aimé en Jésus Christ Yahweh na bibele azali lokola litungulu boyebi litungulu oignon boyebi litungulu oignon bomonaka litungulu eza na baposo so bozobanda litungulu eyaka kata litungulu eyaka na baposo me na kati ya litungulu na se ezaka na fève mosisa moko eza wana ye nde ndabotisaka siko baposo wana mpo etourne elingi oloba nini nzambe na nguya azali lokola fève wana ya litungulu na kati oyo ezaka na kati donc elingi oloba na kati na yo moto na kati na yo moto ndenge ozana nzambe aza na kati na yo bino bolukaka nzambe likolo Jésus Christ bozoluka likolo otambiso bozoka yawe aza likolo te yawe bamiso bazobeta makolo na se bamiso bazogaga bana na nzambe yesu mase ekoyebisa bino yawe oyo bino bolukaka wana aza mosika te yawe aza na kati na nzoto na yo aza na kati na bomoi na yo yawe yo luka pa banganga yawe luka pa baserviteur de Dieu yawe wana Jésus Christ azaka na kati na nzoto na yo lokola litungulu do na kati do baposo na yo nde poso na yo zingeli ya aza na kati donc tango yo salaka masumu tango yo salaka mabe osalaka mabe na ye elongo aza wana oyo lukile wapi aza na kati na nzoto ya mutu nyonso na kati na mokili na mabe oyo osalaka yango pe oyo eza na kati na yo yango ekosambisa yo mpo aza na kati na yo akamati ame na ye aye kotia na kati na yo do okomi ya ye me aye komona na kati na mokili na kozanga koyeba ye na kotambola mabe na kosala makambo mabe na kati na mokili bien aimé en Jésus Christ tala mokili ndenge ekomi nana koko expliquer mokili nana koko expliquer mokili lelo oyo yawe alobi na kati na Bible ke alobi te bozala homosexualité po bakomona bokonzi na nzambe te bopermettre yango bopesi yango accessibilité mwasi na mwasi basangana te basi na basi bakomi kosangana bobima na banyama te mibali bakomi obima misu bakomi obima na bambwa na mabata na banini donc yoka mokili koboma ndeko na yo te bakomi kotangisa makila na bato mpo na nini bazwa mosolo linga ndeko na yo ndenge yo olingaka moninga na yo mais bokomi kosala le contraire oyo yawe asenga na kati na yo moto sika yawe atali na kati na moto atalebi ya moto ndenge aregretaki na Genèse 6 alebi mpo na nini nasali moto nasali akomi kobandokola ngai apesi toli na basali na nzambe na baeglise na bato baza kotémoigner bato baza kote nani akoyoka nani akotosa nani bato bazoyoka te mais yawa abali kofrape bainondation abali kofrape mwa batremblement de terre makambo ndenge na ndenge mais mokili ezocomprendre te bato bakoti na lix bato bakomi na mabe koleka mama akomi kobima na mwana na ye oyo yaboti na ye mpo mwana akoma na mbongo akomi mwana ne musicien po mwana musicien po akoma na succès fo babima na mama ne bakomi kobima na mama na ye siko mokili eza ndenge wana papa po akoma na mbongo ebele fo abima na bana na ye
makambo ya waloba yango te yango na kaka ezosala kati na mokili mutu akufi na kati ya morgue bato baki kosomba baki kokuta na bato bazala na kati ya morgue bazwi kore ya ebembe batamboli yango butu mobimba mpe basali yango barapport na bango mutu akumi kobima na ebembe balala na esika moko mpo na nini akóma na mbongo nzambe na nguya atali alibi etala mokili tala makambo mokili ezomema yawe asepeli te yango bozomona yawe soki atala bite fo na frappe bino mo bozolobaka corona ezali bamindele bato basali yango corona ezali malade ya nzambe te ezali ba 5G corona eza boye bien sûr soki ezali 5G soki ezali mpe bango bato basali yango mais oyo esalaka mutu mpasi ezali nini kaka masumu oyo moko osali ti mpo mutu akofuta oyo engebene na misala na ye masumu oyo osali yango mpo oyo kofuta corona so mpe bino basali yango bokofuta bino moko pasi wana yo ezongeli bino moko kaka na eloko oyo osali yawa bongoli yango achange yango forme truc ale bokamata tokomi na bavariant bana na nzambe ezoya mabe me mokili ezokomprendre me elobi te jamais mpe balobake non oyo eza makambo ya nzambe tobondela mokili mobimba tosenga ngolu mpai na nzambe tosenga bolimbisi non bango bazolakisa mayele na bango fo tosala bavaccin biso tokokota balaboratoire parce que tokobikisa bato tokotraite bato mokili ebosani ke yawe ayali ebosani nzambe ayali nani aya koyebisa bino ke tosenga pardon mpai na nzambe rien balobi ke tokabwana bapays mosusu babi biso tokabwana na église mboka na biso eza laïque tokolobela makambo ya nzambe te mais moment oyo tozali peut-être soki tosengaki bolimbisi mokili mobimba tokomprenaki nzambe alinga olongola okimi ekoti mais lokola mokili ezokomprendre te lokola bato bazokomprendre te ti lelo oyo bato bazoyeba te ya bazokontinue kofrape bavarie ezoya bibembe eza koya bato baza kokufa mais yo mwana na nzambe oyo oyebi nkolo ozolenga kolenga te senga bolimbisi tosengela mpe mokili bolimbisi tosengela baoyo bayebi te bolimbisi bana nzambe soki oteli na Jérémie 32 verset 17 à 19 natangi bongo na komona Masia. Ah Seigneur éternel, voici tu as fait les cieux et la terre par ta grande puissance, par ton bras étendu. Rien n'est étonnant de ta part asalaki mokili oyo nyonso asali ayekotone na nini mpo ye moto asali yango akobanga nini akokamwa nini yo moto okoma kokamwa na mibale me nzambe ye ya mokolo nango okamwa nini na 18 alobi tu fais miséricorde jusqu'à la millième génération asalaka miséricorde jusqu'à millième génération et tu punis l'iniquité des pères dans l'essai de leurs enfants auprès d'eux. Tu es le Dieu grand, le puissant. alobi asalaka miséricorde na bafamille na bato oyo bakoko na bino basalaka mabe aza pre ya kolimbisaka bango ya koyokela bango ngolu mpo aza nzambe na ngolu. Tu es grand en conseil et puissant en acte. Tu as les yeux ouverts sur toutes les voies des enfants des hommes pour rendre à chacun selon ses œuvres. Alléluia. Eza na misu oyo eza komona akoki kolimbisa mabota ya mabota oyo baza kokomprendre ke basali mabe. Bana nzambe mokili ezokomprendre te ke esali mabe mokili ezokaka orgueil yo boti mwana me mwana oyo yo boti azosala mabe na ndako boloba te boloba te ozokomprendre ke mwana asali mabe akendaki classe te akimi azokima classe ekole ebengi yo eyebi soki mwana na yo azoya na classe te soki ayi mpe na classe azoderange azosala makambo nde na ndenge ozozela mwana ya ntango mwana ye croyez que moi akosenga bolimbiso yebise pourquoi okendeki classe te mwana akoma ogangela na yo aokipe kutu yo tala kote yo te ode kotala ke mama to papa excuse nakimaki classe mpona boye limbisanga jamais mwana kutu équipe te yo parent tant que parent okokoma na position nini okokoma na niveau nini okotomboka ndenge nzambe azosala mokili. Donc azoloba azosala bamanifestation ya basaint esprit na baesprit na bamaladi makambo ndenge na mokili mais mokili orgueil teti bato bazoyeba te ke pardon eza eloko nini nasali mabe pardon eza eloko moko monene ya monene oyo nzambe alingaka
okosa mabe ya ndenge na ndenge me soko mikiti pa na nzambe oye osengi bolimbisi yawa limbisa kaka abi j'ai fait miséricorde à millième génération na yokelaka bato ngolu na bato ya kala botala na bino moto lokola David abimi na mwasi ya bato abimi na balabala azaki likolo suka azaki kosukola soki wapi amoni mwasi azoleka mwasi ya bonzenga mwasi ya kitoko aluli mwasi wana kulula aluli mwasi bayi koyebisa ye pe David mwasi oluli aza mwasi asoda na yo parmi ya basoda na yo komone iri David lokosa kwesa meke kaka na bolingo lokola linga koleka en plus David ana basi mususu mazolinga mwasi ya bato kaka mutu moko bayebisi ye ayoki te David babimi na mwasi tango babimi na mama sango lokola aye koyebaki mwasi wana aza mwasi ya soldat na ye iri asali nini David asali nini atindi basoldat na guerre alobi batya iri liboso mpo bayebi ke bato bazaka liboso ntango baguerre akala yaka bambeli tututu bakotya ye ka mbeli ya kokufa mbala moko mpo ye atikala na mwasi ya bato iri ake na guerre mpe azalaki liboso akufi David atikali na mwasi me nzambe na likolo wana baradara na miso amonaka asepeli te abi non David mwasi mpe akomi na zemi atindi prophète Nathan alobi mosakoli kende koyebisa David malgré aza roi nalingaka ye me makambo asali nasepeli na ye ta moke te donc mwana wana oyo ye wana ezi mwana akobokama te mpo aza mwana ekobo abomi mwasi ya bato mpo na likambo oyo David asalaki nini mwana akomi mpe maladi abotami akomi maladi David akoti jeûne de prière abondeli alati saki aki kobondela mwana wana lokola maloba na nzambe kaka mwana akufi kokufa mwana akufi basali na ye mpe bazalaki nde na jeûne mpo bakende koyebisa ye bazobanga bazolobaka mais siko ndenge azali awa jeûne yango tozosala me mwana yango akufi mais David na mosika comprendre te bazolobaloba atuni bozolobaloba mais boyebisanga qu'est-ce qui se passe otemoka abi te boexplike nga abi te mwana tozosala baprière akufi David alibi mais il fallait boyebisanga abi mbo David akoti na douche alongoli le sac se douche ase parfumé alati bilamba me akibokonzi ayebi boyelanga biloko na lia bayebisi mokambi roi mais mwana akufi abi mais mwana oyo tosaleli jeune nasengi pai na nzambe mpo abikisi ye akufi mais tokati jeune tokondi su jeune mpo nini donc sesili kaka wana donc nzambe asengaki mwana azwi epai sikoyo David alelaki asengaki bolimbisi pardon epai na nzambe amipetoli amikitisi na psaume 51 psaume 51 oh mon Dieu aie pitié de moi selon ta bonté selon ta grande miséricorde efface mes transgressions lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi petolanga Yahweh yokelanga lokola toli boboto na yo kuna na suka kuna yikoloba te Yahweh sokolingaki mbeka nde napesi yango me yo osepelaka na mbeka na kotumba te mbeka ezali malamu na miso na nzambe ezali motema motutani elikoloba te kopesa likabo oyo eleki pai na nzambe ezali likaba oyo ebetisami na kati na motema David moto azolakela nzambe apese kado nzambe oyo azolakela nini mokonzi ya mokili mobimba komikitisa wana na bapardon wana na purification wana yawa se repentir elingo loba nini nzambe abongoli kanda na ye ekomi esengo abite David zwaka mwasi yango zwa ye bota na ye mwana mosusu wana na longolaki mpona nini David amikitisaki David ake kobota mwana mosusu na mwasi wana kaka asitadaki ekobo baboti mwana nini oyo boyokaka Salomon boyebi roi Salomon yoko ngolu na nzambe donc Yahweh soko osali mabe ocomprendre basali na nzambe boza wapi
Pobo la kisa bandimi nzela oyo bayeba nzela le sambo tala mokili ningani bato bandimi bazo basu pa bakocha le kolote bandimi bazo basu likamba ko salate ezali ni ko se repentir ko senga pardon ko senga ngolu yawa akitisa ngolu na ye soki to mikitisi bo comprendre que ma bezali na bato basaki ma bekoleka ba comprendre ba mikitisi ba misokisi pa na nzambe yawe akitisi kanda na ye. Mais azoye bisabino ba pasteur, ba prophète, ba docteur, ba apôtre, bo bébé église na ye, bozo konne ko bébé église na ye, bo konne ko kosa bandimi na ye, bozo konne ko sala ba kaba le kuta et puis andiki na ndiki côté le kuta. Soko comprendre que osala ki ma be, que côté no za côté za osima no ba kisi, okuta na ba sirène makama. Ya kapa ina nzambe, o comprendre que non Seigneur, en tout cas, na comprendre. Na tamboleki mabe na ye liboso na makolo na se ya makolo na ya akolimbisa yo pe akobakisa likabo moko mais ezomona na nini na nyonso wana ya wazoloba azosala basine na babalade jo na kati na mokili bato bazomona neti baomona te kutu pardon wana etali bango kutu te baza kuna kutu te bazala ntina kutu senga pardon te donc bakomona te yango ezopesa bokomona na bapaster na baprofete mingi awa bakozongisa molimo mingi awa bakokende biso nyonso tokokufa bien sûr mo okufi na bonzambe tokufi na satana balinga bana nzambe bademarshe ebele ya konyokomaka bobondela tosala boye eza te kaka demarshe kaka ya bapesi kati na bino bobongola mitema bosenga pardon boreconnaître ke tosalaki mabe epai na nzambe ya wakiti c'est tout. Mais après c'est biso baoti et puis c'est biso ya Saint-Esprit janini la prière et la jeûne pour la nini to senga ngolo jeûne eza période ni to mitiki nando to misokisi nando to privé na makambo moko boy pote to zombongo te pote ya après biso mbongo te pote to kemisa maso na moment oya to juno mbongo belé na moment oyo to tomino bandako to joba mais oyebi suka na yo ya lobité na ba malade zo ya auto yebité parce que plutôt ba place kozanga et comme kozanga ba mboka mususu tuzo ibate bozo ba pato zo kendete ba avion et comme pour voyager ba kandi ba avion ma kamane na ne pour voyager donc bosa sur liberté totale exacte bosa liberté na kat na mokili ta mokili des autres ba biso ba comme na esprit ba kim Afrique tout ba na yibi ndeko moka kimi na Afrique pour amoni amobulu ko ki Afrique ba no mona ba sekala bi nde na vanda Afrique awa na ba passion plutôt Africa et tina zo en Europe et Europe on zo ya kutu côté pas balade vandi penza yoka moki donc tout ce baté au kim Afrique to so ki Afrique so balade kutu yokuna hôpital ni ba ko chayo o yebite so yena poto ba ko chona kato hôpital be hôpital on peut ba personne ça peut insulter et puis malade on peut ils ont continuer ko bakisama bana nzambe bi kenam na yumasia to sengangolo pardon senga pardon. Bana nzambe soki totali na Luc 21 verset 34 à 38. Il dit prenez garde à vous-même de crainte que vos cœurs ne s'appesantissent par les excès de manger et de boire et par les soucis de la vie et que ce jour ne vienne sur vous à l'improviste car il viendra comme un filet sur tous ceux qui habitent sur la face de toute la terre. Veillez donc et priez en tout temps, afin que vous avez la force d'échapper à toutes ces choses qui arriveront et de paraître debout devant le Fils de l'homme. Amen. Nasukiwana. Vous se prendre garde pour les camboyes comme il a bien improvisé. Abibo veillez, vous pas de rebondir. Pour les camboyes, il y a le logo d'improvisé. Après c'est ce genre de prière, après c'est ma bonde. Ma bonde le côté kate. Côté kate ti ma camboyes be fait, ils ceux qui se n'a changé ma bonde li. Bokoyeba. Le quoi n'a changé de côté kate. Aujourd'hui na yo, ça peut horaire na yo. Et que ça na yo et le côté. Et le côté sur le bon de ma bonde là, ataba ko beto vaccin, ataba ko nini. Ata hier ko banga na yo te ozati na vaccin et Saint-Esprit kota chaque jour na kat na nzot na yo bana nzambe bo se repentir ko hein. Matthieu chapitre 10 verset 30 à 33
Alors, même vos cheveux sont comptés. Même nombre ya suki na yo na motu, ya wa yebi yango. Habibo banga na binote. Mais, ceux qui besoin se confesser, besoin se confesser, ma soum na bino le bosso nga, nga na koyamba bino. Mais ceux qui besoin se confesser, nga na koyamba bino te na bino te. Et sengeli o mikitsaka tango sali ma soum na kat na yo, o senga bolimbi se ba yanza. Mais ko zongela ngo te. Pote tango ndeko mwasi oyo na ikobo. Tango bato bayaki na mabanga ba lapide ye ba bamba ye mabanga ba ye jiza tuni nini abi mwana mwasi asali le kubo asali kobo na makomina biso na balwa na biso ya ba Moïse ancien testament lobi na biso so mwasi asali kobo photo lapide ye na mabanga photo bomaye na mabanga Jésus Christ azali ko komana ser comme na sala tombole longi ya yebisi bango nana asali le sumo hotel liboso na bino liboso ya mwasi oyo nana asali likambo yo te abamba ye libanga. Bato nyonso ba yebeki basaki basumuki babwakaki mabanga bakei. Mais Jésus Christ ayebisaki ndeko mwasi nini? Mama kende kozongela lisusu masumu oyo te. Bien aimé en Jésus Christ bako sala délivrance. Bako délivrer yo. Bako sala délivrance na ndenge na ndenge. Mais ce kozongeli masumu wana délivrance baby. Zomona nzamba zana nganga ke na sali na ngaki ndeko sala no masumu na yo sala na ndenge lingi non. Délivrance est bébé pour nini yomoko tamboli ma besoko BBC ou BBC délivrance la preuve est que kisi mais de ce sont pessu ba médicament o mela médicament ou ba no mela ba kisi awe biso que kisi oyo comme l'alcool te so me bila l'alcool et BBC kisi nyosto et ça pending wana o kamati kisi ba pessu yo que o mela l'alcool mela ba bien ay BBC ba kisi nyosto donc et sengeli eloko na eloko eza na mebeko nango bo senga ngolu mabondeli yango kosenga ngolo kosenga bolimbisi na moninga na yo kana nzambe te limbisa pe bandeko na yo limbisa pe baninga na yo tika motema mabe tika likundu ezala lifuti te parce que toyebi te lobi na yo oyebi yango te lobi na yo oyebi yango te bien na nzambe bikelemo na Yesu Masiya bo se repentir bo senga bolimbisi eloko mosusu elege ya te ya walobi komi kitisa ya wale komi petola mi petola ete hein nzambe na ngoya yamba bato ba petomi bato yo baza masumu te osa salite mokonja ko yambo ndenge nini ozubi mbero kwa liboma zala propre envers ye pona ni motema makasi ya bazoloba ozumona be fe ndeko na zalaka me bundoki na yo ozo continuer kaka kokonika koloka tina ba corona oyo tina ba variant ozubi makaka kokene loka na butu kokamo makambo yo penza adoka ozubi ma papa obini oke na États-Unis okozwa variant ya kindoki yo pe okozongo eko tango koyana ngo parce que obima siko biso to vandiala yo pe na butu olingo la teka kobima pa oke tina Londres ko loka okozwa variant ya Londres oke ko loka na Afrique du Sud oke zo da variant ya Afrique du Sud na kindoki na yo oya boya mutakomika wana so yebata na so yebate et pourtant na bimagite et pourtant na bimagite kasbitembola tembola no na bututi po yo kate bongwana changer ya walbite na yebi mabe oyo salaki na yema kamo se menengongo ya sikoyo ndenge mokilo zo tambola ndenge zo mona senga bolibisi poso senga bolibisi te tango ozobona mabondi oli ozobondela ezosala kola ezozongela lokola monduki eza lokola ke ozobamba libanga na train omonaka vagon ya train ozobambi libanga ezolika place oyo ezalaki eza lokola ozokomi loka yo moko yo ozoloba ozobondela pa na nzambe yawe nde nazali awa na psaume 88 par exemple batimo libulu ezali liboso na bazolinga bakundanga mais yo moko outo okunda bato yo moko outo omela makila bato priere wana chikosani yawa lobi me yo outo omela bato yo mpe kokunda ba voilà. C'est ça, bien-aimé, en Jésus-Christ. Toti kakote kaka recevez, okoso libala, okoso mbongo, okoso misala, na misala ezobana, tozana ba période ya ba corona, tozana ba période ba variant. Mais yo kaka ba prière na yo kaka na ninga na yeba, soki boy, na ninga na yeba, kama libala. Période ozali ya ba période ba discussion te, zo ba période to yeba na mokili zo kendenge. Parce que yo moko soko ozana kimia te. So ozana kimia te, sikoyo. Biloko yozo senga wana oko dirija mo ndeni nasana posa ya bana na yina mona bana na mona ngoi de oyo zo luka ba mabota mokonzo mabota nani nzambe te
Nzambe te nazoyeba te mobali wana nazoyeba te mwasi wana. Ce n'est pas le moment pour le moment. Oui, Yahweh tobondela na Nzambe. Soki Yahweh elimbisi yo akolimbisi na nyonso oyo omonaka pasi eya kosunga yo eya kopesa yo. Bana na Nzambe le bikelamu na Yesu Masiya. Bikelamu na Yesu Masiya mabondeli yango tolela. Tolela ngolo epai na Nzambe, tosenga ngolo epai na Nzambe. Misala na nkolo Yesu Masiya ebebi wapi basali. Wapi batei yo pe muto zali sakola olingo sakola te te olingo te ya te ata maloba oyo zo leka na kat na chaîne na bino oyo te ya baso yibiso kaka kabula bato po bato babika kaka motema kilo kaka makama. Oh bien aimé okolela olinga kolela na kat na mbeto hôpital olinga ko senga bolimisi na kat na mbeto hôpital obaka Nzambe yokilanga mawa. Non, Nzambe na nguya zo pesa bato occasion. Asupesa bango, asupesa bino ba avertissement, apesi so apesi bino occasion. Asupesa bino opportunité, ba seconde chance que yango shikola no bakat. Bien aimé, oyebi lobité. Bien aimé, oyebi lobité. Bien aimé, oyebi lobi na yo te. Senga bolimbis. Petit kamakamba mabe. Limbisa muninga na tona na bolingo. Tala ba orfele bazo nyokoma. Tala ba veuve bazo nyokoma. Bato musu basangi bilei. Kabola bango. Pesa bango. Bato yo oyo basimbi mukili basimbi mbongo ba na kati na église makamane na kati na église. Bazo mona ba passe bazo mona bato bazo nyokoma. Mais le kolo yaki église na Nzambe te. Ba okipe bango te. Basalisi bato ba jeune ya makasi na ba église. Soki pede zaki jeune ya Nzambe penza ya Jésus Christ ne mokili se bongwani. Mais ba jeune bazo salisa bango le ko ezali ya Jésus te. Tala bato na bakona ba problème na ba santé na bango, bato ba kondi ba kotsi bango tsuba ba ngomba, bato ba kotsi bango ba jeune tsuba 40 jours, ba kotsi bato ba jeune ya 100 jours na kuma ko yona ça, bato ba kuma kotsi ba jeune ba 60 jours, bato ba kuma ba 5 heures, bato ba kuma ko donc butu mobimba bake ba veiller ba bimi mais loko zate pona nini yawa yebi bango talbi bozo yokanga te bo mona ngate bo tosanga te bozo lukilanga wapi ponga Nzambe na nguye na tsana kata nzoto na bino soko sali lisumu ngana yo elongo mais na tango bozo sali lisumu ya azo yoka mawa parce que ton zo péché ton zo tambola okene ikobo yeba ke azali tungulu na kata nzoto na bino ndengo lobi azali kola mbuma. Ndeko sa lala mbomesa na kati ya lala ezali kwa Nzambe na kati na yo. Donc asa kati na yo. O nyo so sala mo elongo na ye. O lukile wapi. Ya wazala kati na mutapesi yo âme. Po âme na yo eza trop cher na miso na Nzambe. Poso oyo enveloppe oyo eko kufa. Poso oyo ya ko kunda eko pola. Mais âme na yo molimo na Nzambe. Molimo na Nzambe nde yango âme wana eza na identité yango babenga ADN na yo eko changer te mutu na mutu aza na âme na ye yango ko sambisa yo na mokolo suka yango ko motu mikolo na Nzambe la suka yango pe tango lala ka suku loti ndoto o na kene na frère ici za âme na yo mutu zo kende chokolati o loti âme na yo za na cimetière sike molimo na passe chokolati âme na yo na hôpital donc sike molimo na passe chokolati âme na yo na sim eza na sim ce que diable ye akaka âme yango très important c'est l'âme. Dans l'esprit, c'est l'âme, bien-aimé. Nde molimo na Nzambe. Senga bonibisko, senga ngolu. Ma bondeli yango belela. Soko la libumu na se, ola libumu na se. So pe ko sala so ndeni ki la bilei bondela kola koyoka bino. Kola pesi bino ma bondeli oyo. Biso nyo to bondela mo. To kota na kati na prière. To senga ngolu na Nzambe. To bondela nkolo ayoka. Soki yo na ngato melis to mati moto likolo ya koyoka. Ako peso yano, ako pesa nga pe yano. Ako pesa biso biyano. To kabola mabondeli oyo na bonkili bato bayeba to bondela. Tembete ba na Nzambe. Eza ya mutu te, eza ya Jésus Christ. Kotela église na yete, yebese ndeko zo mabondeli oyo. Ti na boyite, ozo mela batanga wishi. Na yoki ba miso ba kote bokomi na ba bonobo, ba miso ba komi suru na ba ngadiaga. So problème ezate. Mbe mabondeli eza eloko mususu. Oh na komela chloroquine, oh na komema kisi moko bébé musine bien aimé. Oya Nzambe eleki nyonso. Eza fin. Eza fin. Ne prière yango apesi bino. Kola batela bino. Kola sunga bino. Tozana bino na kati na mabondeli, to bondela. Soki problème ezuyo. To likambo zuyo benga. Toko bondela. Yahweh akopesa yo kimia. Bino bandeko oyo bozuba problème na kati.
na famille bokufeli bino bato boza na kati na bopito bino boza maladi bino bato bazwi bino bapositivité na bamakambo ndenge na ndenge bino bato boza baprison bino bakweli matanga tika te nzambe na lola yesu masiya amona bino apesa bino kimia na molimo na mosuni tokobondela mpo na ntina bandeko oyo bazwi matanga bandeko oyo baza na maladi bandeko bazwi bango bazotungisama na kati ya mafelisi yawa asala yawa pamba yawa kosalako nayebi nzambe oyo apesa biso mabondeli pamba te ayebi bon négligeaki yango mais réveillez-vous que Dieu vous bénisse que Dieu soit avec vous pardon Seigneur pardon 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 kolo soko kotala bokeseni soko kotala masumu soko kotala etamboli ya moto azali kaka moto azali kaka moto ayebi kokokana na yo te ayebi kokoma lokola yo te tozali bepave tozali bikeko soko olongoli kaka moteur na yo chek na kati na biso nani ya koloba nani ya koyeba konganga to nganga pamba basimitiero etondi bato bazomona lokola bazomona te bamaladi nde ozotambola bato bazala bopito bato bazomona lokola bazomona te ndenge yo olobi alobi te esengeli yo moko olobi te esengeli bosenga na ngai nalimbisa bino me bozosenga te mpo na nini yango tosenge ngonga oyo tata na kati na mabondeli oyo yo limbisa oyoka mawa opambola opesa kimia na kati na moko na moko yoka bana na yo oyo baza na bopito bazwi baproblème tata tika te saint esprit ekomela bango makila no molimo santo tata ebatela na ndimi totie ange gardien na kati na ndako ya mpate moko na kati na bapriere oyo bazala visite na saint esprit olobela bango omonisa bango okangola bango na pamboli nyonso makila no atalo tata ezala na kati na moko na moko soki bakoluka bana na yo soki bakoluka bampate na yo bakomona bango te soki baluki bango bamona kaka yo moko mokonzi yesu masiya oza korepresente bango tika te tata mapamboli na yo mpe mibuya na yo mpe protection na yo ndima pardon na biso tata ndima ngolu oyo tosengi epai na yo ono puissant amen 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 bozalaki bongo na kati na chaîne na bino Aziza Pembele TV nzambe na lola amona bino nzambe na lola akamba bino obosana te jeûne de prière ezobanda lobby lundi le 8 février ti vendredi le 12 février de 6h à 18h tokolia te tokomela te ezali tozosenga pardon ngolo epai na nzambe mpe vaccin avaccine biso lisusu na kati acha bantiko mosusu na kati na banzoto na biso na bamakambo oyo bavaria babiloko ya ndenge na ndenge ezoya na mabota na biso amen.